mama bozali wa bino ma mondial international mokili mobimba makulu tuna bango na ba fero ba network kaka so la communauté wa kalongwa ba anti valeur to zaki nango po communauté kende liboso yango to baka bo simba bo kibi boza kaka scotier branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo zabande ko lolo to so la pe manuela ndeko na biso mwasi tozo zo pe ba exemple na ye modèle ni mobali na ye se comportaka modèle ni na vande la kana mobali na ye est-ce que mobali a congolais soku asali mabe olimbisie akozongela tote nga na ka mwaka mibali ya ba congolais soka asali buzo bambala liboso asengi yo pardon ye baki akosala ngo lisusu e komeli habitude ndenge to mona ki Martin ndenga komisa Belita zoba zoba donc na sens ke a trompa ki liboso ba boti bana mibale a zui mwa si a chroniqueuse na Kinshasa aye na ye na poto aye na ye na poto esimbite mwa sana kimi a zongeli net zoba na ye mwa Belita tango ba boti sumo na misato a kimi a keko zwa priska soki pe priske esimbite a rozonga su na ndako do bango soko limbiseka na infidelite yango moni mundele er moko aboya kako limbisa na infidelite ndenge to moni mwa mobali oyo azan mobali andiko na biso Manuela kitoko oyo pale kaka na ba media mobali oyo chaque fois na yebaka te bakanga kaye kaka na basi aza ko embrase basi bazo sala amour na basi ba filma kaye kaka mutu mususu mona filme ndako na ye babwakela Manuela Manuela alimbisa kaka to ebite fenomena na sokinini Usot mwa mbalo asala ngo na nkolo kwa toka azana mukanda te po ba pese mukanda to yebite. Bongo yoka pardon ya ironi. Azo singa penda pardon moko ya ironi bandeko. C'est important. L'eau est important. Bongo yoka pardon moko ya ironi. Et moi déjà vous Naza fwe ma désolé. Désolé mama na ma. Naza désolé. Eza mwa si nga yo yipi na nga romi. Za fwe ma. Ayo kouti mwa lupate. Wa yo fwe ma mea. Oyo wana bomoni ekobo o awutaki kosala kala mingi te ndenge ka bozo mona Belita mwasi ya Martin Martin tasaka sali kindumba azongeli est-ce que comportement wana lobi komema mabala te komema sida te Manuela bakaye mama bana 5 lobi mobali wana komemele maladi te ou soit biso ba fia ba kongolais to linga ka defi Oyo kindumba sali sikoyo mebota la place bandelaki ndenge abandaka deja ko tromper Manuela avant Manuela alimbisaka ekaka to simba buki motema ya John Sambi na lakiso ko yaki na loyenge moni bato ba maminge ni bo tsinda hein omwe mobali nanga samedi na yako kuati ba olala yo po la kiso ki aza mobali comme yo zaina posa balala yo alali yo bon so suicida mama mati na ese Manuela kitoko toza très bien la mobali nanga Donc azo ya ko bonde la te muta bonde la muta zate donc mobali nanga. Donc chimena lobi azo yo ka chéri continue. Oui chéri, vendredi on va normal. Sur la sisi boulot. Wa na sema ba ko kamo mi kem ki a na yo no. Na zo ngi dimanche ko le ni. Ah. Son Orlando ya osani, oyo zo ka bilamba na o. Oh, on a pas mon salon, on a eu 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 mon salon, On est logique, merveilleux. Voilà. Il est passé. Ma publication, je vais vous faire la Facebook. Voilà la première fois de connaître. Ma vidéo, il y a un sale.
balobi que t'es dans tout ce John tapessier. Opportunité voilà pour la bêtise. La mon année à 24 heures. La tigre pour mon année. Et tu as ça ma camouton à mon année. Disait on va pas vite. On a invité sur une Belgique bas. Bajen Batina, c'est Belgique à grand monde. Bajen Baza, au bout du barème, ce soir, ne va pas mouquer balo. On a vu mouton les gagner mon côté. Ne va pas mouquer balo à l'équipe. On a vu mouton les gagner. Fois avoir 4 ma boucle ou bâtir ma boucle. Depuis ce tout on va dire ma boucle ou dire ma boucle. Mouton les gagner, mouton s'arrêter. Mais il y a des gens qui ont soldats qui ont été invités. Rien à voir avec mon bali. Il y a des gens qui ont été invités. Tu vois, non? Tu vois, on a parlé sur Facebook. Bonjour, bonjour. Tu vois, on est moi calme. On va bonjour, bonjour. Tu vois, on est moi calme. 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 Tu vois, on est moi à proposer un bon goyo pour qui comprendre au niveau bon goyo la bête est lui il est dit bon c'est ta fille mon bon comme elle a un genre mon c'est un lande et un souk il y a un tout et bisan d'ailleurs l'année de boy d'ailleurs on a dit ma fille mon boy tu vas au caïbana vous comprenez la seule caïbana ne va sans mon boy à ce y a un genre mort il y a un binet de même chose qu'on n'a rien. Osa lokoza osa to mamba limbisa ba finga la moi c'était mais na je expliquer ce qu'on doit faire to osa lokoza ba vrai chéri moi son vrai chéri tu vois le problème les a dit moi aina ba wisa e ona e na ba montre que na wo somba ba montre na que na wo somba on a l'action. C'est pour la naio tala kaka c'est pour la nous en manière qui toko ba fanatique non. Fanatique non numéro 00, c'est que nous avons une manière qui t'occupe, expliquer le bip pour ça. Bon, ça va, non, on ne pas noter pas, mais pas dans le monde. Il y a beaucoup de gens qui parlé dans le monde, on a été, on a parlé dans le monde, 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 on a parlé kaka tchote papa tango bande ko solo la na mwana mwasi wana ayeba ki ke ozana ba engagement na mala ki donc to ayeba ki te ayeba ok continue no papa ayeba ki to solo na ye a mo sisi ayeba ki ngambe na mobali na solo na ye ayeba ki makambuto bon tema basi musu ba mesan lo ko vivre na ba deuxième temps bazali abande ko basi ba limbi sanga na sina lo biti pona ba deuxième bio me basi musu ba préférer na ayeba mobali na tane marié. Mais abîmé à des bazar n'a pas tout cas vivant. Quoi ça bon bah c'est belé. C'est quoi ça bah genre bah tiens bah bongo. Aux moins. C'est quoi le fait? Elle est au sol là. Elle est au bon niveau mon boué. Tout mon an. Je vois là qui. Mon ami naï na mon ami befiango va m'y faire couteau. Il y a des gars Facebook ou bah snap ou n'importe quoi là bas. Écoutez non. Tu quand un château d'eau dans son baba. Bah, quand ils sont morts, ils balancent à la bouillie, comme ça, on bataille. Boutchou. Mais ils comment l'ont goûté. Pas même pour l'instant. Boutchou. Voilà. Dans la tara boutchou. Mais ils comment l'ont goûté. Et dans la boutchou. La gueule qui est dans le château d'eau, à son bébé, car les sosos, ils ont calé, sosos, ils n'ont pas habité dans la maison encore. Comment l'ont boutchou. Voilà. Et tu vois, après, voilà. Après, voilà. Sinon, tu dis qu'il y a une autre qui a une photo. Dans un effet. Ok, tu dis qu'il y a une photo. So que vous dites que si vous avez un peu de photo, vous comprenez. Mais si vous avez un peu de fanatique, vous avez un problème. Oh, comment est-ce que vous avez un peu de fanatique? Boyoki bongo ndenga sana lo lemu ya nyoka ndenge toyoka katselon ndeko na biso on dirait azana na mukanda te peut-être toyebite soki asala kana mukanda nini ndenge batu balobaka ngana yebite peut-être azovana na ndeko na biso bongo ba assurance ndeko azozwa pona mukanda te mwaso yo a promettre ye dok nde mwasi wana ndenge bango balobelaka ou bien soka zui dok ekoza susu makama makasi te. Est-ce que ndeko na biso idée ya malamu na bana 5 ko pousa mobali ya bwepembe na yo azo penser le loso ki malade ko foti ki banana oui c'est un raison na moi 10h 3h aux années oui c'est un gros ça va tout ça là et puis mon va air dans la poto na moi so recorder mon 10h 3h a foti on ça on dit mi na je vous sais on va la montre son ba ki c'est tout ke na ngai to est-ce que ça va pas pite au moni. Et loko biso basse ba congolaise to comprendre até. Do biso to linga ka to mona ka ba benga ka mère abonga na poids ou soit ba mona ka yoka kozana motu moza heureuse té.
ou soit tozo linga ozwa hyper hypotension olelaka lelaka ou soit to linga mobali ba basi ebele balingi est-ce que ba maladie tozo banga ngote est-ce que totala ka venir abana bandeko to botala na no position ya likambo o est-ce que mibala ba congolais eloko nino etambusaka bango bo lelo awa lobby okuna tozo mona na ba marque bali yango ya zara na France mandona zara na na Hollande soki ake na France tala basi na epe kuna place ya kendaka tozo yebate mboko yo basi bazo bundela mibali boyoka mokilio bungula bungula regarde c'est chéri hein Mandela sans encore une ombre à gauche droite oblique Mandela piki sans encore une ombre liana John les longs bilabos quoiya bilabos quoiya baba d'aka désordre la boîte aux lettres. Voilà, les lombi la ouéa. John Sambi. La bengue n'a fait que ça y a mis, je veux dire, à son appareil. Mais ce qu'on, problème n'a pas, ma recherche d'appartement, il est bas. Bizarre. Ce qu'on fait, on a ta voisine, moi, quand on ouvre la porte, parce que là, c'est chaud. Je vais demander à une voisine. Manela Fanoza, là, Manela. Ah. Excusez-moi, pardon. Je suis la voisine, pouvez juste m'ouvrir, s'il vous plaît. J'ai perdu mes clés. Merci. Et Indy. John Sambi là à la maison. Bon bangate. La bengue n'a fixe à Yambi. Posez là. D'abord c'est là en bas. Mibali. Merci, bisous, bisous, chérie. Mamingeni. Dans mon bal, un jeune garçon. Babi John Sambi. Mote maman la gitoko. Dans la koumi saraye, bando soa binoué. Mami. Yo yaka, donc mouto tinde li biso disciple, tinde so gi Nathalie Milelo. Ba la le lio Nathalie na niveau moko, numéro 000. So ko zwis. Donc ba boua ki siye. Siko yo mouto tinde la la personne. Mado tinde mou bali no kaka bimana. Yaka, nan tinde lo sou John. A la la yo. John fo pese mbongo. Ko abino bolingi, bolingi mi bala leti. Ya manela kitoko. Mou bali langa yo yo. Toka buona ete. Toka buona kite o, mama. Toka buona kite. Oyo susu bandeko tango adekonaki ya liboso balimbisi ebomo ndenge alobaki na mwasi na ye ake lisusu ndenge yazaka na Paris mwasi azaka na Hollande kuna lisusu ake kodekone bakangi lisusu bafoto po ye bazwaka ye preuve la pui po batindelaka Manuela Manuela akolimbisaka ye lisusu akoya susu na explication mosusu na yebi te eza danger te mpona bana na ye eske yo moto kutani na likambo wana eske ozo sala defi na batu to ozo tala vina yo. Eske mobali ya boyaza danger public te? Eske akendaka na baso na makolongulu? Amelake loko moko boye te? Parce que ce n'est pas possible. Bokoloba o aza jeune e bongo ba Martin. Eh? Botala mibali ya lolenge ya ba Martin na ba Niko ni ba kunda ba odile na mabele. Ete ya biso. Muna Manuela na poa poa. Toye bakate makamba sala kasoki zaka ya solo tope kaka bango mumba pesa ka mobali mbongo sale langa boye. Pona ndimite mobali wa bimisi mbongo na ye ya fiancé mwasi kindumba zo tikate. Bo, baza la kana bango eh. Me soki penda bandeko na biso basi basala kango pona lokumu na bango moko. Tomoni ya pua pua to baka ye alouwe chambre moko wa kitoko ba dekore na ba bougie romantique vraiment. Tomoni Manuela zo sepela po makele la musique yango tozo po asara blonde mingi avec musique donc je sais pas pourquoi awa tomoni Manuela zo sepela surprise mobali ya salie soko zo betsa zambali na lokuta abando salo peka mambo lokuta po ebi ke za tricage mais soko za tricage te yango bande ko basi tozo ka valeur ya banzo to na biso tozo ka valeur ya makambo na biso to kenaka na mobali lokola bitendi te tango yo kolungo komisango ya solo tango yo kokoma na posa libala mobali wana oyo debut na bino zaki deja mabe
ekozala debi moka kitoko ta yebi ke yo sara na yo olukara na yo ba buzz bo sara na bino ba concurrence donc ozwa kaye wana poye ba mona yo sana mobali poa poa diko bando futa ye bando sara makambo nyoso usata yebi ke yo pesa ye mukanda donc so bozo sara ba aventure te c'est bien. Mais ce qui est mokoto ba msuba defisa mibali mbongo na defisi mbongo balangai ou soit bino mobosi boyebaki na bino keboke no latsa na bino ba baga lokuta c'est pena ezaka bien te mais ce que c'est solo gloire à Dieu mais tant le kamosaka lokuto no kota o komsango ya solo yango problème di kuto talaboy botala na bokebi bo mona poa poa awa kufuka ma poa poa afuka mi aye ko senga enzo kande demande ya mariage bako ma ba fiancé après aroke yango akene siko pe ko lunga mwasi mususu bazo embrassane na bango oh poa poa afuka mi oh notre monsieur loxé malingi pe ba lox mi bali yango Emmanuela zo sepela esa ba aventure te yo ba sa ba aventure na mobali to yi ke boko ya libala Emmanuela mama e ba kotisi e bongo nani abwaka ki ba petalo anande na ebite ale Emmanuela lati baga fiancée ye na John Sambi ba yambani e bongo ya boso bozo sa na bino lokuta siko tango bosi sa kamera bozongi na ba position na bino au moins ke mobala ozongo ka ba aventure a moins ke zaya solo mukwa suka ta bo bwana solo ye mo mtapia ngambongo ke chana ba ba blog to mose ze ba tele realite siko ya me makinga na ndenga lokuta siko ninga komisa ya solo to monya webele a ona ka ti internet ete ya biso soke za solo gloire à Dieu to pesika ba exemple ngani ngana ko bala ete asomi si bino ba maputo fele ba biloko na to yoka yango. Donc, il y a des gens qui sont congolais, valeur. Pour moi, il y a des valeur à quoi embrasser moi, cité, la public. Puis, il y a des gens pardon, sont ironiques. Anglais déjà débrouillardia, c'est bon. Hollande, anglais, première. Première langue. Bien, je pars. Toi, quand tu es en boue, hein? Quand tu es en mon côté? Oui. Quand tu es en mon côté, là. C'est un amour de bosser après. Oui. Oh, ils arrivent bien. Chérie Manuela Kitoko. La vie dans nos âmes. John Sambi. Je ne sais pas vous bloquer. Moi, c'est la matière Kaman, ici c'est Paris. Le nez Kaman. Et Yokani. La vie de Tchali, quoi. Je ne sais pas. Tout carré. Non, tout marche là. Tout en carré. Tout en carré. Comment on va vous bloquer? Non, non, vous vélo. Oui, car. Moi, vélo, j'ai trop de cas en poste. Moi, ma colo fait un boulot. Moi, vélo, banni. Ah oui. Là, moi, ça va ma colo. Papa John, moi, la route. Ah, ou à mon moni, ma belle, qui m'ing. Donc na ebite po se faire pardonner na mwasi so pe basangisi mbongo basala ki lika mwana so ki peza ki mobali ye moko lokola salaka alobite lokwa mwasa kongoleza linga libala na zoyer na gareye place wana avanda lokola na kolati se baga fiançaille ezana oka kokoko yakato vanda bible bi fiançaille ezali bala te so ki boyoka ninde te za tan ya observation so ki boyoka te boko ko kabwana siko basi ya ba kongolese ba mona rango grave lokola ba lakise na miso ba tusiko yo zaka na poso vanda ka bayi ba ka yo mère hein mère bota yete quand même bon pon ovanda ka na ba bêtise wana ba humiliation na ou soit soki mutako mo sambela libala ngo ba keza ka komba ka pa ba kongolese mindelete ka ke pa ba kongolese ba noir mususu te
Mibali ya ba kongole, soka sali buzo bambala liboso, asenge yo pardon, yeba ki akosala mo lisusu. E komeli habitude, ndenge tomona ki Martin, ndenge akomisa Belita, zoba zoba. Donc, na sens ke, atrompa ki e liboso, baboti bana mibale, a zui mwasi ya chronikeuse na Kinshasa, aye na poto esimbite mwasi na kimi ya zongeli neti zoba na ye. Mwa Belita tangu baboti su mwana misato wa kimi ya keko zwa priska soki pe priska simbite arozonga su nandaku do bango soko limbiseka na infidelite yangu mwani mundele er muko abo ya kako limbisa na infidelite nenge to mwani mwa mubali oyo mwa mubali oyo azan mubali andikono so Manuela Kitoko oyo pale kaka na ba media mubali oyo chaque fois na ye bakate bakanga kayika kana basi aza ko embrasser basi bazo sala amour na basi ba filma kaye kaka mutu mususu mona filme nda kuna ye babwa ke la Manuela Manuela alimbisa kaka to ebite phénomène na sokinini uswat mo ambalo asala ngona nkolo kwa to kaza na mukanda te po ba pese mukanda to ebite bongo yo ka pardon ya ironie azo singa penda pardon moko ya ironie bandeko c'est important lo ya important yo ka pardon moko ya ironie et mon ami j'avoue que non désolé maman na Nata désolé. Et moi aussi, dans la vie, et puis dans la commune. Ça vraiment. Avec tout le monde, tu vois, vraiment, mais. Terminus. La rose, à la même, terminus. Yo, vraiment, mère, désolé, souris. Bien loxé. Dans la vie, mon élève, qui te pour vos chéris, vous m'en mettez, mère. Avec la commune. N'a dit, n'a pas oué, ma. Alors, tu m'as dit beaucoup. Et moi, je vous rends. Donc, azo senga pardon, azo tala ne vie beaucoup, oko saka na mouto. Nzame na pomoy. Na yi barate biso basi, eloko nine sala ma. Manela Kitoko. Na sa vraiment désolé. Ye yo, na mwasi mousousou. Awa, ba olia na mbanga na mwasi mousousou. Mwasi wa snape, atindi Manuela. Mobali azara na pari. Mana mobali. Ye yo. Na sente bo, hein, sorry chérie. Sorry na wana chérie ki. Voilà. Moi si Kitoko, na zana makambu tuna kati, mais siko botunaka, John ango amonaka, ba masoko ebele ya basi, bata ya ndenge na ndenge, mais eloko nini esalaka ke? Basi. Poso ki totali na ko dekone ngo John abanda ko dekone. Kombe le basi o ya moni. Mais atika la kakaka na Manuela Kitoko. Est-ce que bomi tuna yango atika la ka pourquoi? Pour tout le monde bakendaka. Mais Manuela atika la ka. Atika la ka pourquoi Manuela atika la? Pour zali ke o tie libaya, ba tie libaya. Ngai na yebi ko sone la mobalité. Ngai na yebi ko bunde la mobalité. Mais botuna kate mobali wana atika la ka pourquoi ti lelo? Pour ebele a basi ba ya. Ndeko mwasi. Et l'autre tenu ton loba, moi tant au fandi, au moninga manolo na miyebi, na yebi John de A à Z, au moninga, de la vanda rabou, et ça na moi cité, o ya ko boto langa John a kepo na libela bye, azate, que John a kepo na libela azate, moutou fo yeba ka oyoza, Moutoufo eba oyoza. Omonika ndenge zabo. Ndenge pe ma bese koti. Ke video e bimi. Omonika ndenge na bandibo. Oyo na koti si mobali. Omoni ndenge chona za soke telemi na ndaku. Defo ba ninga basi bo sala kerere. Omoni soko zo dekone na mobali ya moutu ya ndaku. Mobali wa zana mwasi officiel. Oyebi mwasi na ye. Bana basi bo zande mutema prese. Na yebi sarabino soko zo dekone na mobali. Luka. Moi si ne bazala na e aye bayote. Mais mobali tout, alingaraza na kimia soka zo dekone. Omoni soko zangi seka kimia na kata couple na ye. Ata linga kiyo ndenge nini. Bandeko basi bo vandi. Ata linga kiyo ndenge nini. Omoni John ndenga za. Azonga lisu koto wana te, se fini. Parce que, obetie loro moro poye, buzobe kotina, soko lingo tusheka John. Bosa na binu maramba obatama. Obatama na binu. Mais so e komika o tushenga. Wana se fini. Akimi. Po akimi fa change adresse. Akimi. Wana love wane sili. Donc e komita o leka ba limero e bele. Batukutu ba leka na ba valise. Na katia nda kwa John. Manuela e bilamba. Boye baba histoire. Baby histoire e leka e bele. Me mobali wana batu wana tu ba leka.
Manuela Tikala. Donc, veut dire que situation au pays est. Et ça, c'est que Manuela. Bon, son malade. John a dit. Je ne sais pas si je suis un homme. Bolingoza et loco moko naturel. Moutou soke azaya yo oko kachete bolingate ke na banabo tinda na tindeli Manuela na tindeli bakamala Manuela foye bakenga na zarane batutu obaya ponga Manuela na ye babango basuka wapi baza wapi baza wapi bazate nazala toujours siko la monde lelo nazana koyanga yo ye ngana swana rate mobali nyoso na bakati ya bakuple na biso mutu moko te amemana nga Manuela mutu amanipila angate nga Manuela mutu adija angate mama ya bana 5 donc mwasu avandi ke alenda la kiti na ye na zane loko oteke ovandi eningisi nga te nalenda mwoni kota libala nalenda mwasi akena koswane la mobali te mwasa serande jo omoni jo soro sereye ba kampani nyoso na Mike makambu nyoso ebepi parce que na ndako eza ya koyindela ye mobali moko talinga na ndako nazanga kimia place ya banja mesani mobali moko te alingaka azanga kimia cheye pona yo sikotan bino boyaka ke boye Manuela ye babino po bopanza Manuela lobake ngana John to panzala ndenge ngana ye mais soke za kaka ya defi outi place boy otinde linga pona na mona pona boya ndeko mwasi ndeko mobali o zawa omoni nga na banda na kiti na nga na ngwende na nga nabandi na ngwende ya nga isika na nga place na nga avec beaucoup de fier mwasi akanga mukaja abanda pela kanga mobali na ye donc bokole kana otuna bino dans 3 mois okenda wapi pourtant oche video mwa snap c'est bien Oche, dans 3 mois, photo mon araba snap chaque semaine. Oza na paringa na zana Hollande. Tala siko assurance on a dégagé. Na vandi na Hollande. Yo mtoza na Paris. Mais na o dégagé assurance. Toi na posa to mon araba snap ya chaque jour. Pona la tsabino que c'est moi Manuela Kitoko. Nga muna kumbe la John. Na zana posa moi signo sabima na John. Banda lelo na lancé défi. Donc on peut se moukanda. Manuela yende mtazara na John ye mtayebi John ala kusabino ke na ana posa kumona ba snap chaque jour so na mwona waka in semaine na sede minduki so na monika snap po ba snap ya ba snap ba dati na ana posa mwona ngo lobby wana lobby kuna po okata na mobali tu ane mobali tu ba dekona na bango so kiyo zui snap na se akwiti bo sali deli ozui snap po wake linga linga na sede libala ndeko mwasi oko cede place na yo te po muninga zo lingana tikele ne place ya ko swa adondo te na saka na mobali po bino boyeba nga bino mtu botinde la nga alors nde na vandi na ngwende na nga mtu akolongola nga awa azate o Manuela Kitoko mama bana 5 na kanisa bino mo bomoni bo soto wana mo ekutu na cha image ango te pardon ango ya ironie azana e sur suki boyo ki video wana nyoso mo bimba bande ko bokolela bokolo bapena mais non ba pardon wazo senga ya ironie ya boye do amesana yo za mer kanga motema likolo kaka tam so pesa ki mo envelope a 250 to ya 300 na bagi wana kaka ya ki fiancée ndoko kanga motema zo maladi okufa na bana na oto ozwa crise cardiaque obela AVC ki to wana nyoso otika le pave likola mibala mibala musuba komsa batu biloba loba adza banda ko lancer ba oya ko lemba ko loba chaque jour to boy snap kota live banda kwa John sala live lelo lobby na ndaku na yo John aye sala live na John kazo mona boy yo mami na nga vrai chéri ako tika la ko sala ngo ata mukolo moko te c'est Manuela Kitoko. C'est Manuela Kitoko. Donc, si vous êtes là, vous avez un peu serré, dans la Hollande, vous êtes à Paris, maman, vous avez un snap,
to boy ba snap ya priske bozala ki na place ou ya ki visite na ndaku ba lali o sali snap te ya ka penza chez John na ndaku bandela life sala life tozana John papa John makaya bo moninga na banana bana to bina na bana joyeux anniversaire mama Rosa papa John azo filmé nazana posa na mona pena ke mutu akondongula ngala la kasiko ke nde nzamba salanga mama bana 5 nde na bandi boy Mokiko. Na la posa muta longola ngana piste place Nazar. Mobali sa ko ko miso muta liboma. Yo swinga mobali na ndaku ya John Sala Life. Sala Life. Sala pina life don Jimio. Me tel me sala mate ko tika la pepo sala mate. Emmanuela kitoko beton. Mbondo. Mila mbondo. Mwa sa John Sambi. Ambo. Mwa sa John Sambi. Ok. Mbali na nga, nazwa ya kisite ya nyongote, me kom bino bolinga mibali na nga, bolinga kaka ye John ya ngo, nga pe na utika ete po bino bitula nzongo, basi obotula, bolingibo zwe sika na nga te, nga le fotoboya na makambu na biso, siko na nga konti na biso, esprit ya mwasa ndaku, na mona mutu na ndaku, sala life, na pesi lobby life, po mwasa kweza, na kweza John, lobby, Bambolombolo na posa na mona life na ndako na mona tonti mamo kile na posa defi tonti mobali babilo ka mikemke botina posa sir no te mo sa za sir na ina na Hollande yo za pembe bakangi ba frontière pona minute bakangi ba frontière yo muto mono za pembe sala life na lancer defi po manela ki toko vrai chéri mais na boa ko sala la ki vrai chéri na ngako ya ya lali o ya lalité likaebu na wenzete na de ko fin de fin so que zo landaka mobali ya bwa comme ça va to bi lobela o banda ko s'expliquer ka mi kolonyo so ko lobali bana réseaux sociaux valeur na yo pe eza ko kita parce que akomatisa ka okaka boy mata kita okobanda da ko zanga na mikoko ko sali ko sunga bana okobanda tika nda ku sali to ko mi pe perdu li kola mobali ya boy lobby yo wana tamsuko ya utika bana no akozwa bana na yope na responsabilité mon côté yango na bandeko to simba bokebi vraiment na makambo abo to kona na goto yo mo yivi kuti olobate to bo machana se yo za mer chana se sorry chana se na makambo te leki yana ngo danger te yo za danger mso pa bayumba pa bato ba kompaite na yambi ke yo timba uza mtema bo mama timba o kompana to Chana se Ele kanango oh pardon. Tant qu'on reconnaître, tant qu'on doit reconnaître ma bien et tout ma kambasali. Et ça très important. Tant qu'on doit reconnaître ma bien et c'est très important. C'est très important. La vie, il faut qu'on reconnaître ma bien et ça. C'est très important. Ils ont un mot. Ils ont un mot.